bonjour, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. En tout cas, ça va, Vraiment la famille, en tout cas, ndenge tolobaka toyaka so likambo ezali yango moke, tomoni eloko moke, toyaka toujours kopartage na baninga oyo baza mpe libanda ya chaîne, baoyo mpe baza abonné, baoyo baza libanda na baninga boyebaka makambo ezoleka. La famille, mpona kobanda, nkombo na ezali Sœur Damaris La Grâce Divine. Oyo eza chaîne na ngai na nkombo ya Damaris La Grâce Divine TV. Naye kopartage na bino mwa video moko kaka ya moke. La famille, na chaîne na ngai oyo tolobelaka, tolambaka, tosala bathéâtre, tosala bafilm, vlog, topesa baconseil, donc tosala mpenza mwa makambo ebele, sauf kofinga. Tofingaka te, totia makambo ya polémique te. Mwa analyse ya moke kaka soki epesami neti video oyo nalingi natiela bino, la famille, tokotia na biso, mais baanalyse ya mabe oyo bato bafinga biso ndenge wana te. Take the baby bag. Nayaki na mwa video, naye na mwa video oyo ya moke, la famille, eza yango mpenza mingi mpona bamama, mpona éducation ya bana, bamama. Biso bamama, nga mpe naza mama, naza na bana mibale. Biso bamama topriaka mingi mpona bana na biso, toéduquaka bana biso. Okomona ntango totika bana biso, toza na bana, toki totiki bango na crèche, na crèche totiki bango, na ima tobenga yango Kindergarten, Kindergruppe, totiki bango kuna. Bango kuna bazwaka mpe éducation mosusu. Na ndako mpe awa topesa bango. Biso baafricain, peut-être éducation biso ezalaka moko ya moke, ogangi lobi, opesi mosu, akoti na chambre. Sikoyo bango kuna babetaka mpena bana te. Mindele, mundele mpo munda abeti mwana, donc eza kaka abetaka mwana te. Et puis bakangelaka yango, babotolela yango bana. Donc so ozobeta mwana, eke baremarquer kobeta bana to bavoisin kaka bamoni, bakokanga yo. Donc ezala vraiment interdit awa na Europe. Nayebi te soki partout. Awa mpenza na Allemagne eza vraiment mabe makasi kobeta bana. Bana na ekole bakenda kozwa éducation mosusu. Omona ata bazopanza, bazobebisa, bazosakana, soki ndenge babebisi mo, baoloba na bango ka malembe. Soki bayebisi bango babongisa, mona soki aboyi, aboyi na ye, batiki. Mais biso awa, mwana aza na droit ya koboya te. Biso baafricain, donc so mwana panzi, oyebisi abongisa, il faut abongisa. Soki asalisi komata mwa moke, okogangela ye. Soki osali, obeta ye, kobeta ye, obi opinir ye, okoti na ntango. Kobeta mpe ya mabe te ke tobetaka oyo toboma bana to tosala, non. Kobeta mwa boye ya normal, asali mabe mwa otatoli mwa mbata, eleka nango. Biso baafricain bongo ezanga te, la famille. Mais yango nde elingi koloba te ke soki toza na kati ya Europe, totikaka bana bazalaka lesale, donc totikaka bana basala n'importe quoi, nyonso oyo bakoki kosala totiki bango parce que toza na Europe, tobanga nini, mwana ofunda, mwana osala boye. Non, toboyi ata okobeta te, toboyi kobeta, tolingi kobeta te. Take the baby bag. C'est bon, mais ata mwa punition ya moke ezosala mpasi. Na kati ya video oyo, botala video oyo, ezali vraiment mama apunir kaka mwana na ye. Abotolaki mwana telefone, apunir ndenge ezalaka, abotoli telefone e mama adeplace moke, atiki sikoyo mwana na salon, soki na ndako. Mama akitaki libanda, déplace, kozonga ye, kozonga boye, soki combien de minutes asalaki, ngai na ye toyebi te. Kozonga ye, kozonga boye, ayokuta mwana, kotala mpena niveau apanzi ndako, niveau mwana apanzi ndako, abebisi ndako, abuki biloko nyonso. Mwana ya 12 ans kaka ya. Est-ce mwana ya 12 ans vraiment kokosala makambo ya boye ti akoma na niveau ya kosala boye? Mama ngo awumelaki aire nini, awumelaki ndenge nini na nzela? Mwana asali boye, vraiment panza ndako makasi boye, mpona nini akoma ntina niveau oyo? Yango wana, na famille, bamama na bapapa, éducation ezalaka na motu moko te oyo mpona bamama. Baafricain, surtout biso bakongoi, kozala mwana soki abengi, akomi, soki abongi wana, ekomi fier ya papa, mwana akomi ya papa. Non, na ntango tobunda na éducation ya mwana, biso nyonso towela po bana bakoma bazala bien. mpe ezala fier na biso, tosepela mpe ke bana biso bazali, ezalaka esengo na biso, eza esengo motu moko te. So mwana, bana babongi, éducation ya kitoko, papa na mama bakosepela. Mais oyo ezalaki papa ntango mosusu otiki mpo balobaki éducation mwana soki ebongi, seke eza yanga papa. Non, papa, mwana aza ya biso mibale. Faut tosala nde fort, tobokola bana, éducation na bango ezala nde balobaka mwana soki azobokama na maboko ya papa na mama, éducation mpe ezala ndenge mosusu, ezala bien. Oyo ezali de base na makambo nyonso oyo tolobela, eza nini na famille? Eza prière. Vraiment, tobosana te koprier, kosala makambo na prière, kosambelaka heure nyonso, kosengaka Nzambe abatelaka biso, kosengaka Nzambe aprotéger bana na ntango te kotika bana. Bomonaka même na Take the baby back. classe oki mosala, bachef bazala te na baesika mabe, bato ebele baza na bamakambo na bango, oyo bamaîtresse, banani baza na bamakambo mpe motu, bato ya bamisala mabe bazali, bato bamona bamiso so e4 baza na ntango. Yoki otika mwana na yo na ntango koobima na ndako, prie mpo na mwana, prie mpo na bana, mwana oprie: Nzambe, nga natiki mwana ngai, natiki bana na nga, nga nabimi, nake mosala, nazongi ndako, nake classe, nake boye, nake boye. Eza na makanisi ezo nasisi makambo nyonso nazosala, nakoya kozwa bana nga, tokutana na ndako. Nzambe, ebatelanga na banzela na nga, place nakei to my job. Bana na nga ekokisa basurprise nyonso ya esalamaka na bajournée ebombami ya mabe mpona edétruire journée na nga, mpo nga namonana na bana na nga te. Papa eparole wana ozosambela: Nzambe, natiki bana nga na maboko na yo, nga nazali te. Oyo ezoleka, oyo ekoleka, nga nayebi te. Soki bakobeta mwana, soki bakosala nyonso bakosala, Nzambe na nga, nga esika moko na Nzambe, yo omonaka mema te eloko ya molili oyo ebombami na se, eloko songolo, donc oyo ebombami mpena na se ya libulu, ata bakundi yango nde. Nzambe, yo omonaka, miso na yo ekufa, omonaka nyonso. Nzambe, yo omona partout place nga nazomona te. Nzambe, nasengi protection divine ezala likolo ya bana, épargne bana na ngai na mabe, na basurprise ya mabe, na bapetra ya baassistant nyonso oyo baza wana, basalaka bana mabe, baza wana mpona kodétruire bana bato, baza wana mpona kobeta, mpona kobebisa. Nzambe, épargne bana na ngai na bato ya bongo. Nzambe, fungola matoi ya bana na ngai. Nzambe, fungola miso ya bana na ngai, matoi ya bana na ngai po te bayoka, miso ya bana na ngai po te bamona, monoko baloba, motema ya koboma. Oprie mwana azokende classe, mwana azokende partout. Soki otika mwana no, ezala akendaka ye moko, mama na ntango mwana azobima kaka na ndako, po ta mosusu mwana akenda ye moko, eza koli. Prie mpo na mwana, po bato Take the baby back. mpona mwana. Ntango omoni deja mwana éducation ekende te, mama telema mpona prier na makasi boye. Soki okoka te, kei na losambo. Faut kosambelaka, faut koprier makasi mpona bana. Bomoni a surtout a na poto, soki kaka oréussir éducation ya bana tuka eza malamu. E soki kaka oréussir mwana, olakisika mwana nzela ya Nzambe, e oréussir yango ke mwana azobanga Nzambe, boti oza na mwana moko oyo azobanga Nzambe to bana, en tout cas mama, okozala na kimia moko, to okozala bien, omona pasi te. Mais so bana bazokende kaka na nzela loyenge, nzela masanga, bana soki ndenge nini, bana mosusu po aza na éducation ya bien na ndako, mais so sambela Nzambe alongola mwana bakolanda bilalanda oyo ya baninga. Ye nde azala bénédiction mpona bana misusu oyo baza mabe, ya bikisa bango na nzela mwana no. Bana misusu oyo baza mabe mpe babika. Bana bazobeba. Ta neti komona video oyo mpenza, mama oyo, ta ndenge azolela, mama bato azolela, to akokoka ta kobandela wapi. Bana sikoyo biloko ya sika, biloko ya cher, bambeto, babiloko nyonso, batoilette epanzami, babiloko nyonso, mwana abebisi to apanzi nyonso. Mama azongisi mama na ye suvi en zéro mpenza. Ntango mpe mama na ye mpe azalaki na mbongo te kosala boye. Mwana 12 ans, est ce que asoki mwana 12 ans asali yango ye moko? Mama ngo alalaki na ndako te mpongo mpena na okambo. Est-ce mama ngo alalaki na ndako te mpongo na tiaka ata ya kopanza? Bon, mama, ozalaki wapi? Kowumela yango ya ndenge nini? Mwana yango abengaki bacamarade na ye, bapanzi bongo esprit nde ekotaki seke. Soki mpe baparent balali, soki baza te mpe eloko ya mabe akoki mpe kocupa. En tout cas, tokoyaka mingi. En tout cas, video oyo ya moke oyo eteya biso na famille nanga. Nanga na mingi ya koloba te. Mwa conseil ka ya moke, mwa analyse ka ya moke nayaki na boyo ya boyo. Botala video oyo, botala oyeba ndeti suka eza yango mingi, aka mwa 2 minutes, video ya mokie. Eza yango video moko ya mokie, bolanda ngo. Eza mpasi, bamama topriaka mpona bana, tosambela mpona bana na biso, Nzambe abatela bana. Take the baby back. Famille na ya ntina oyo ya moke na ntina sambo baprière. Atuka topriya mingi mpona bana na biso, mpona biso moko, bafoyer, bana na baclasse, bana kaka mpona yo mo, bana yo moko. Tokoprier mpona mwana na yo, oui, mais mwana okende classe mosusu ya kokuta na bana misusu. Nzambe aépargne bana na yo na bana oyo mabe. Donc bana bazala bana ya kolanda te, ya koadapter bana te ya bila. Bana misusu babilanda na soki mwana na moninga na moniki yanga na iPhone, ye balinga iPhone, basket ya cher, ye balingi. Donc en tout cas, bameko kosola na bana, kotalisa bana ndenge bino bozwa bamwa. Explain this to my job. Baza na bafamille, baprésident baza na job. Oyebi papa na mbongo tozwaka, mbongo eza mingi te. Nga na kopesa oyo nga nakoki nango. Soki nazwi ya ebele, na kopesa mpe ya ebele, mpe soki nazwi ya moke, kosilika te. Zwa oyo toza nango polima. Oyebi te kuna bazwaka mbongo ndenge nini. Koenvier te, koenvier eza mabe. Donc ozotalisa mwana na yo makambo oyo ya mabe na ya malamu, ozolakisa ye surtout bokonzi ya likolo. Olakisa mpena mwana makambo ya Nzambe ya solo. Donc makambo ya malamu, yango nde tokolakisa bana. Voilà, famille ya mwa moke nayelaki bino yango oyo. Natiki bino bos'abonner, bopartager, bolike bavideo. Baoyo nyonso baza abonné te na Sir Damaris La Grâce Divine TV, bokota, bos'abonner, bolike, bopartager. Nalingi bino mingi vraiment. So okutani na video oyo, kozanga te ocommenter, olike, opartager mpe bamisusu oyo bamoni baza na occasion ya kokutana na chaîne na nga te, Damaris La Grâce Divine TV. Vraiment, bos'abonner, bos'abonner, bopartager, bocommenter, ekosala bien. Tokute na bavideo mosusu, la famille. Bye bye. Damaris La Grâce Divine.